Ebele bamisie balingana na baorchestre na badanseuse, epa bino ezalaka te? Non, pa biso mambanda ezalaka te. Bajija orchestre ya bino ya de ke, parce que place banoko bazali, faut dérangement ezala na basere. Ndeni place banoko baza, dérangement na basere eza te. Jael Show, basi kitoko, nayebi mambo wana te, nayebi mambo wana mpenza ezala te, mambo wana ezala te. Biso kuna on se prend en famille, tomibengaka famille. Ye moko kuna prise ani ku bajaka baprise te. Fali, Fali aza différent na baleader ebele. Fali aza nete ke lokola leader moko boye ke eh, yo ye e victime ke eh, nga na ye na boule ke prise analinganga osuka na abenga biso ba petite sœur, eh, abenga biso ba petite sœur na ye. Ye moso aza près ba petite sœur okoma non. Donc il est comme ça avec nous, donc il est un peu différent avec d'autres leaders quoi, c'est un peu ça. On a vu quelques baleader oyo balibima mpe na badanseuse. Leader mo abima na badanseuse na ye. Ele wana kutu basi mpe bapropose oyo baleader yango ti bayaka koluka okoma danseuse kuna, seke bapropose ko mama bolingo. J'ai boy polémique, pardon. Na boy polémique. Oyebi oyo eza entre nous. Otv, otv, baba otale. Otala. Ouais, baba otala. Yo pwati baninga. Na pwati nanga baninga te. Totikaka be yango mpe sembla ngai na yo toyebi. Ngai na yo toyebi. Nde tozolokota papier elenge ya Congo. Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kata. Ouais, ouais, Johnny Fay, okomi wapi? Oza nano na Gare du Nord? Bon, tout justement, zwa métro ligne 4, kita na Marcadet Poissonnier. Bandaka komata neti ozoya Château Rouge. Mpo yango awa toza eza entre Marcadet Poissonnier na métro Château Rouge. Banda komata en face ya magasin Carrefour Market, en face batalana, okomona drapeau ya RDC Congo. Okomona awa toza eza kaka wana. Sala rapide, nazozela yo. Franco na bango Jani Fai, eloko eleki libumu eza te. Nazozela yo atuta atuta, toko tout à l'heure. Manicole. Bonjour. Bonjour. Manicole. Oui. Okomi ce soir? Oui, tokomi awa. Mais là, on a c'est pas d'autre. Oui, tokomi awa na Château Rouge, awa na face ya Carrefour. Banda kala oyebi te, toza na presque un mois awa. Nga mna benga business ya ya yewa. Pona soma pa basiranke. Est-ce que no yaka yaka biloko ya awa toza et c'est comme sukodo en gros en détail. Yango na ye. Awa voilà, awa toza, awa toteka ya en gros et en détail exotique awa toza. Donc soki ozwi ba, soki oye awa, prix na biso eza na se koleka boutique tout awa na Château Rouge. Donc toteka vente en gros et en détail. Soki osomi meme carton moko, toteka kaka na ndenge ya gros. Donc ba prix oyo eza awa, rien à dire. Donc ba écart, ba écart ya molai. Soki toteka biloko ya mboka, biloko ya bien ya bio. Tina ye awa napekisa mbongo na bapaya. Osalaki erreur, nga nakoma kaka awa na zando ya monene awa to Thomson 5 kilo 13,90. Non. Oh, ngolo 5 kilo 13,90. Mama mama. Malangwa capitaine normal, makayabu oyo ambassade oyo pembe, oyo pembe, bongo pondu oyo ya Kin, pondu oyo ya Kin siboule na 5 euro. Omona wa fanatika nyawo. Omona wa na ye libela awa. Ngai ngai 2 euro, bitekute 2 euro, fumbwa carton fumbwa na 10 euro. Oh. C'est du jamais vu. Yango nde makambo fait. Donc ça katikati entre Marcadi Château Rouge, en face ya Carrefour Market, okomona drapeau ya Congo RDC, eloko ya makasi. Bongo nzambe mpe na moni wana. Bevida Ezalaki ndenge. Ezalaki ndenge, mon frère. Tala ba prix komiki soko nayaka na donc na koti awa. Bomela ngai. Congo foke liboso tolia biloko ya mboka na biso moko. Et puis totie drapeau, batie drapeau libanda wana. Drapeau ya Congo, bambisi neti oyo. Ekomisa mai ya mboka. Ya mai ya Congo. Bauti ba province, bauti ba mboka mosusu. Boya kos'approvisionner mpo ba prix yango oyo. Nakokende na biloko basiraki te. Tala ndako yango oyo. Yango oyo. Awa toza. Omonaka drapeau libanda. Nous sommes Go Location. Nous prenons votre talon de bagage au pied de l'avion et nous vous déposons tout de suite où vous voulez, dans les meilleures conditions possibles, pour vous donner plus de temps et de liberté. Vous avez le choix entre partager un van à partir de 25 dollars par personne et une berline privée à partir de 50 dollars. Ce n'est pas tout. Nous vous offrons des prix plus avantageux après votre première consommation de nos services partant de l'aéroport. Notre gamme très variée de véhicules vous accompagne dans tous vos événements pour un meilleur séjour à des prix hors concurrence et ce, 7 jours sur 7. Puis, nous vous faisons suivre vos bagages chez vous rapidement et en toute sécurité par un personnel professionnel et très qualifié. Pour plus d'infos, Europe, Amérique, Congo ou golocationrdc.gmail.com. Golocation, nous sommes au Flat Hotel Luntu, en face de ShopRite. Avant, quand je prenais mon vol, j'organisais tout tout seul. Quand je voyageais, que ce soit euh, en business ou en économie, arrivé à l'aéroport, je rencontrais de tracas. 45 minutes à cause de tracas de bagagistes, ainsi de suite. Et depuis que je connu le service des Go Location, je peux vous rassurer que le 45 minutes de tracas que je trouvais à l'aéroport n'existe plus. Na moins de 30 minutes bagage na nga na baplan ya bato efale babeta nakwei samedi na 17h 17h30 nateki baplan na clique j'aime. Go Location, louez-moi. Votre besoin, notre réponse. Eh bien voilà, j'ai le show Bobby est la plus velue de la presse congolaise. C'est-à-dire, soit abimi c'est le kati ba écran na bino bomona ndika eh ba jaloux ba mi bombe ba sanini. Babi j'ai show la bino ka plaisir oyo bolukaka hein. Babi plaisir oyo bolukaka luka oyo ezala ba fin fond na ba C. Yonga na yela bino quoi. C'est-à-dire bomona trop, boyoka trop nanu ka bosisi te toko bakisela bino poza musala na biso quoi. Lelo tona ngambu ya F victime hein, cheveux na biso Fally Ipupa. Babi mingi mingi mikolo oyo tosola ba danseuse ah ba danseuse ya Fally Ipupa babimaka te baza banani bayokanaka te eh bakoma ba Beyoncé bazalaka banani yango lelo naozela bino Adriana babi aza moko ya ba danseuse ya vie na biso Fally Ipupa kande ezalaka babi soki oleki chez Jael Show te nanu makambo eye te quoi eh mobi vie nanga Vita Kaluji na Paris babi eh mikolo niveau ozosala nga monene costaud nayebi te quoi Vita Kaluji na Paris yo mikolo ozosala nga costaud ya lokola Ben Ngombo japonais eh, Fortuna Ngombo Zizi Ngombo la grande Z Edwige Ngombo mwasi kanombe bokano hein? Blandine Omari mama présidente eh, na yango akozala mbanda mama présidente aza te eh, mama présidente mwasi azanga mbanda mwasi kitoko akoka na nyonso lokola mungwa donc mama présidente Madine Omari azalaka nde na mbanda te soki yo mitiaka na motu kozalaka mbanda na ye je suis désolé mpo ye azalaka nde na mbanda te kua ya koka kua eh, oza koza mbanda gel show okolela mpo ngai na micro yo na palais okokufa te ah baobi prudence ilunga mwasi kitoko nazwili bino Adriana. Bonsoir Adriana. Bonsoir Jael Show, mwasi kitoko, une fille comme les autres. Donc nasepela mingi eza parmi bemission oyo nalukaka na passé quoi naleka pa Jael Show. Donc saka okoti na monde ya musique oleki pa Jael Show te eh, donc yeba kosala no eloko te donc osala no émission te quoi. Nasepeli mingi, napesi na mbote pa Jérémy Mkuba de Londres, oncle na ngai Ferdani la merveille na kati ya France, bacousin na ngai bacamarade na ngai ebele nyonso ya poto bino mo boyebi talaka baoyo mpe nabosani. Lelo na Jael Show ayambi ngai. Bolobaka mingi bana poto badanseuse afali baoleka te na bémission comment misusu baomonana. Lelo Jael Show ye mo ye ayambeli nga bino moko ya badanseuse na ye Adriana Mukoko. Donc émission eleka bien, naza wana na ye. Vraiment Adriana, Adriana, boni masanga F victime, boni masanga président na bino Fally Ipupa. Orchestre comment? Ouais, maman nyonso ekende bien, président na poto. Si tout va bien, ozala awa ba le 25 ozala na kin awa topréparé concert mo tokende Abidjan, bana Abidjan bozela biso tozoya wana. Donc toza wana mpona bino, topréparé générique na biso bobino na bino na décembre totikeli bino biso totaka janvier totikeli bino toyebi ke déjà vie na biso Robino aza na jouer les ballons déjà eza na ekangi ya niveau biso toza wana tobanga te générique na biso tobwaka toyebi ke ekanga deya bobina danse bawewa taka babi Fally nde makambo quoi. Toyebi ke bazoloba ebele mais ya korépondre na ye bango te. Ouais, danse ba Mais danse ba wewa vena biso dakumbuda sa beta ngoti wewa wewa. Kasi ye beta wewa wewa mais ce que wewa wana donc soki yo moko oyoki yango yo moko osentir ka différence ya wewa nini oyo alobeli quoi. Wana na baron kaka buya. Te identité moto abwaki yango. Vie na ngai identité ouais. Adriana esala bino ndenge nini bamonaki ba danseuse ya Fally Ipupa balekaka na TV te bino mo de bino mo boyoka ndenge ezala bapekisa bino na kati ya orchestre ou bien bino mo bomitia ba discipline bomisa minene kaka biso tokoleka na TV papamba te. Ah bon, en fait, eza te ke biso mo tosala minene tosala makambo selon président na biso quoi. So président bi boleka boleka. So pa bi boleka te boleka te tosala makambo selon président na biso eza pe te ke to se freina biso moko ke non te. Biso to na est victime. Donc est victime eza ba mouvement moko te soki ndeni te. Est victime ya mouvement mo munene. Donc tosala makambo selon ordre ya prise na biso. Nakoleka na nga te ke sentiment bamona nga na TV, bamona nga na émission sans encore ya prise na nga esimba te toleka selon ye moso autorisé biso non boleka Adriana boleka. Donc nde naleki awa eza par rapport ya autorisation ya maître Madova. Maître Madova moto akala moto autorisé nga naleka na émission. Mais bino orchestre mine ezalaka groupe d'accompagnement ezalaka orchestre te groupe d'accompagnement comment groupe d'accompagnement ekoma na bamibeko soki ya ndenge nini ke boleka ou pas po bino bokutana na bino jour bosala concert na Fally donc eza groupe d'accompagnement bokutani bobeti concert so mpe aza makambo ne ana makambo ne donc mutu na mutu aza indépendante ya kosala makambo ye alingi bino su ndeni fo boleka fo président loba fo maître Madova eza nini bokosala na bino biso non tokosa bino te eza mpe même pas bongo bino boyebaka kaka eza groupe d'accompagnement or que ezala bon te. Quand on parle déjà de F victime eza déjà nkombo ya mouvement monene. F victime eza mouvement monene ya Fally Ipupa. Donc eza te ke tokosaka so ndeni eza bongo te eza mouvement vraiment torépéta chaque mardi mercredi jeudi na ma campagne wana. Donc R toyaka déjà rep chaque toyebi ke ba date na eza ke eza mouvement te parce que quand on parle de mouvement eza ke babengaka nde bino eh babengi bino toza na concert moko boye bokoya koleka mais so eza contraire eza ke toyebi biso so date na biso ya rep eza mo te ke eza eza ke eza mouvement sous te ekomi déjà ke biso nyonso toza na kati ya un victime eza groupe d'accompagnement te quoi ouais. Yo bo okontredire maloba na bino moko tokende mosika te Adriana obini na combien de clips obeti album nini osali combien de mois ou bien combien de années na kati ya victime? Naza na, naza na eloko naza na tour tokodonwa naza na tout le monde danse à la folie baclip ebele tosali mosusu baobwaka awa kala te bakorise ebele donc baconcert mpe déjà na bino bino déjà. Ovoyage mpe déjà? Ouais, na voyage déjà. Osali combien de années na Fally? Pa Fally nasali une année na ndambo. Esako ndeni omwa teke oza freine yo mwasi kitoko boye eh obinaka no mpe kano mwinda ngolo okende mpe orchestre mosusu omona baninga te bashushu na bamabelo ayaka mama mabelo ventio na fuli ye ayebani te koto tozwi balise bashakira bafe na biso goga moto na tembe tozongi koto toye quartier latin naomona déjà pavodi naomona mamita azoma naomona sofia na popo mais kote na bino mpo danse eza telema toyebaka danseuse na biso oyo akenda poto oyo harmonie chindo bafalone mais après bango désert bozobima te esalo ndenge omwa teke te trop freiné okobima no mposa test na orchestre mosusu bazwa na bango yo. Non, je suis pas trop freinée parce qu'il y a d'autres personnes oyo bainvita nga na bamouvement na bango c'est sauf que donc nalingaka na nga nde quoi nalingaka na nga nde te ouais ouais nalingaka na nga nde te donc nalingaka na nga te nalinga président na nga makasi na pa président na nga naza wana donc nayebi te so na olongwa pa Fally nayebi te nayebi na nga te donc na compta même pas n'arriva même pas un jour nalongwa pa Fally nazaka pa Fally bango bazala na bango balise bashakir otanga bacopine na nga bambote esika bazali bacopine na nga nazala oyo olinga te obima mpe loka balise e nga mpe nayebani na nga na ndenge na ngai balise mpe bayebani na ndenge na bango nazalazala na nga na bango naomona na nga différence moko te adana na clip balekisa bino mbangu mbangu mingimingi ezala ye mo président mpo eh victime ye moko nanu Fally Ipupa mignon garçon amilinga nanu ake na bino wapi balekisa bino mbongo omwa teke okende place moko balakisa mpe Adriana moko e auti chez e victime ye yo mpe na orchestre songolo pakala asali makambo obe bosenga na bino président président likolo mpe salanga kofula ngai. Bon eza nakoba nde nini Fally aza lokola ba leader nyonso te. Fally aloko ba leader nyonso te. Fally a sa façon d'être quoi. Fally a sa façon d'être envers les gens. Donc na ba danseuse na ye, na mouvement na ye, est victime na ye. Fally aza lokola leader nyonso te. Clip, ça dépend des réalisateurs ndenge azo azosala azosala clip na minute wana. Na bima de ba clip Fally na zana Fally na minute wana poto. Soit ye kin ye moi qui passe ba danseuse ne très bien. Azaka bien na biso. Donc oyo bino boyoka eza libanda, bovivre yango nano te. Biso bato toza wana na kati yango, babande baloba terme oyo, j'aime plutôt l'adage que ndako olala te, moyebi esika etanga eza te. Y a d'autres personnes qui disent que Fally kuta kipaka badanseuse te, or que c'est pas le cas. Fally kipaka biso bien. Boyoka yango mpe. Oui, il y a les autres qui disent ça, kasi nde eza biloba loba bacongolais, mais c'est pas le cas. Fally kipaka badanseuse ne bien, kipaka biso bien, tiaka biso à l'aise. Donc on je me sens à l'aise, je me sens aimée, je ressens la considération là où je suis. Donc je trouve pas l'importance de quitter chez F Victime pour la question qui wapi. Donc na mon importance wana te. Donc na vanda na pas F Victime. Répéta sans bateau. Bon. Répéta mingi coulisse, bato bakoti te, bino na bino. Oui. F Victime. Esala bino ne ponga nayebi danseuse alingaka place population ezali, bato bamona ye azokata makino. Mais bino borépéta coulisse bino moko. Concert en plein air, bato bakoya à part en plein air, boyaka moi trop cher, VIP. Fally aza du genre amilingi, alingi trop classe VIP. Yo na nga toyebi. Mosala ne esengaka naza balabala. Siko bino te borépétaka sans bato, bokandeni bomurmuraka, eh? Non, tomurmuraka te, parce que président moso aza na Kine. So torépété, bato bayaka na bango, babos bayaka, bato ya bien bayaka quoi, bayaka rep. Torépéta na biso coulisse parce que tolingaka na biso te mu nyonso ayebaka ayebaka. Donc tolingaka nde tobrusque population quoi, tobrusque mouvement na biso. Donc bosentir ke eloko moko ebimi quoi. Tolingaka na biso te ke mu nyonso ayeba vie na biso. Fally so aa na Kine, président nanga Fally alingaka nde teke biso badanseuse na ye, mouvement ke torépété boye, bato bayeba tondi te. Azo bapropose donc ebele, bato baproposa ye na baville wana, baplace moke. Donc borépété plein, yo moko oyebi. Tolongwa na okeki soki kifane, yo moko oyebi. Fally vraiment so répété vraiment en plein air, niveau ya plein ya osala concert, ku koloba te. Eza nde juste ke président mo alingaka na ye te, topréférant na biso coulisse, biso mo tomona yango bien. Parce que banda oya F Victime, si omona ata mama présidente na bino, omona mpe ke o madame Fally Ipupa, mama Nana Ketchup nde tomona mpe mama présidente aye asali bino mwa bado ba t-shirt mwa bani aussi. Omona mama présidente? Ah, bon, mama présidente Nana Ketchup esika aza, bambote ebele. Mwasi ya président na ngai, namona ye déjà, tomona ye na Cité du Fleuve. Azalaka bien na biso et surtout so aza ya Kine, tozalaka ya kosepela. Nakoloba nga babienfait nyonso te wana, nga moko nayebi. So na Kine tozalaka ya kosepela. Nana Ketchup, bafan na bambote ebele esika ozali. Donc c'est un peu ça, azalaka bien. Adriana, otanga avant ya na monde ya danse? Oui, natanga. Suka ya classe? Nasuka na GD na ISP Gombe. Olobaka français bien, diplômé, osala na option nini? Je fais la pédagogie à Mokengeli. Pourquoi il faut kozalaka danseuse? Ezalaki mposa mo elataki yo bi baparent ezali na ndeni ti obanda okoma danseuse na ndako? Parce que j'aime la musique, hein. Depuis mon enfance, je mets de plus la musique. Et puis, j'étais des fois, quand on met la musique à la télé, dans la télé, on a qu'à la nanga, eh, nga pe, faut nazala boy, faut nazala, inga te batantina nde bo mina, wana ba série ya ba nzembo ya président Oazé quoi. Eh ba ba nzembo na wana, quand je grandissais, na papa na biso des cap, comment il s'appelle encore, Koffi Olomide, ba générique na wana, je mets de plus. Ah, nga pe na la musique. Moi je fais la musique et non pour ne ba mso ba soki pauvreté, eh ba danser kutu ndenge ba non. Moi je fais la musique parce que j'aime la musique, parce que je suis pas née dans une famille pauvre, non. Je suis pas née. Ma maman est en vie, aza à Londres, mon père également, aza en Espagne. Ils sont plus ensemble. Mais j'ai mes parents qui sont là. Ici, je vis chez ma grand-mère. Ouais, j'aime la musique, c'est un peu ça. Tu es seule? Non, nous sommes en quatre. Non, fille unique chez mon père et non chez ma maman. Nous sommes en quatre. Mes deux sœurs, Blessing, Angela, baza à Londres. Ah, grand frère, naza na ye, donc King Mukoko, l'homme noir. Nga moko Adriana Mukoko. Donc, tout ça, bon. Réaction ya baparent ere okoma danseuse ezalaki ndeni? Bon, c'est un peu difficile d'expliquer ça, hein. Yo moyebi ka ba réalité yango eza parent moko olinga mwana ekela mwana musique quoi, mpo bayebi ba réalité wana nde ezalaka. Ena parent moko te autorisa mwana nga kende danseuse, mwana nga kende musicien, non. Eza kaka ke donc baloba oyo bakoloba, mais nga mo nalingi kaka monde yango. Ndeka bato basoki mwana zika, tika ya zika. Tosala nalingaka musique, moi j'aime la musique. Orchestre liboso beta chez Fally? Oui, nga na bandaka maman pa Fally na bino na eloko, na banda maman pa Fally. Nde ba Michel balingana na ba orchestre na ba danseuse, pas bino ezalaka te. Non, pas biso mambani ezalaka te. Ba juge orchestre ya bino ya de gay. Parce que place ba noko bazali faut dérangement ezala na ba sœur. Nini place ba noko baza dérangement na ba sœur eza te. Jael Show, basi kitoko, nayebi mambo wana te, nayebi mambo wana mpenza ezala te, mambo wana ezala te. Biso kuna on se prend en famille, tobibengaka famille, ye moko kuna prese, ani ku bajaka ba ba prese te. Fally, Fally aza différent na ba leader ebele. Fally aza nete ke lokola leader moko boye ke eh, yo ye est victime ke eh, nga na ye na boule ke prese ana linga nga osuka na yo. Abenga biso ba petite sœur. Eh, abenga biso ba petite sœur na ye, ye moko aza près la petite sœur okoma non. Donc il est comme ça avec nous, donc il est un peu différent avec d'autres leaders quoi. C'est un peu ça, on a quelque ba leader ba libima pe na ba danseuse. Leader moi bima na ba danseuse na ye. Ele wana kutu. Parce que ba proposer ba leader yango ti ba yaka koluka ko ma danseuse kuna si ba proposer ko maman bolingo. J'ai un boy polémique, pardon. Na boy polémique. Oyebi oyo eza entre nous. OTV, OTV baba otale. Otala. Ouais, baba otala. Yo poti baninga. Na poti nanga baninga te. Totikaka be yango mpe sembla ngai na yo toyebi. Ngai na yo toyebi. Maxi Bio Café. Yango. Akone pas demande. Hémorroïde. Égodimne. Oh, diabète. Une année avant. Sous réserve. Yango te. Obomba te mpo ozalaka yo moko. Explique moninga so aza na problème na couple. Explique mama. Te eloko ezobongisa biso na couple yango oyo. Tout ok. Bio café ekosala biso nzoto elengi. Tomela kaka na bino yango. Force mbetu. Danger. Maxi Bio, Maxi Bio, café original, café original. Bandeko tomela yango, tomela yango bona santé na biso. Ezali. Je reste kandolo na kati ya Londres pa yebi makambo oyo. Eh, balo Fally Ipupa non. Non. Eh, wana ya taka biso to taka vanga ke eh victime na ba camarade to benga ke ya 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 kati. Taka to benga ke ya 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 kati. Ya Fally. Eh. Tika, yete bon, tokeno malembe sans polémique, natengelo 3 leaders. Oyebisanga ba leader oyo babima na ba danseuse na bango. Yo lobaka non ou bien oui. Natanga. Ouais, tanga. Papa na biso, pe na biso Tchone, roi de la forêt. Ah, le roi de la forêt. Vincent, ah na évité, na mona te, na yoka pete. Azwaka pete, ba benga pe kuna te. Te, ana quelques danseuses ne sola na bango bien, ndeti ba Mireille Ngoyi, ba Sarah, ba Fleury, ba Chuchuna, ba Shida, donc nazala na bango bien. Na yoka nanga sujet moko te ke enga una bima na président, au moins ke ba boma mais na yoka te. Toye na un na biso Rambo. Koffi Olomide. Oh, oh, c'est qui makasi weni? Te nayoka te. Oyoka te? Nayoka te. Osa sembla bo, oseki makasi boye po nini? Te naseki te, donc naseki na nga par rapport ndo tunela, mais nayoka na nga te. Nayoka mambo wana te. Na ye na JB Mpiana. Papa chéri moto pamba. L'homme qui a mis l'eau dans le coco. Nayoka te. Ah, nyonso biso toyoka te bona baxi héritier Watanabe Papouche. Nayoka te. Non. Eh, Ferre Gola. Eh. Pardon, tosola makambo na biso, pardon. Sikoyo oyoka te eloko te. Bon, amoki obomba na ye, peut-être ozobomba mpe ozobanga mpo oza TV. Te, naobanga na nga motu te, Mais, naobanga nde nini motu oyebi te. ke ba leader babima na ba danseuse yango epa na bino na. Danseuse bayebani. Bon, neti nga nayoka na nga kaka pe te. Donc nayebi na nga te, mais non nayoka Nakima polémique makasi. Te nakima yango te, mais eza mwa pasi, monoko ya, eh. Pardon. Bon, na monde ba danseuse, oyebi danseuse nini oyo pene ke, oh, danseuse oyo abima na présent na bango, bazwela ye pe palais, azala pe danger, na coin na yo sentir, oyo pene azalaka danseuse, mais présent azwaka ye pe na valeur. Nayebi te. Omona pe te? Namona pe te. Eh! Adriano matata, eh? Te namona te, nayoka pe te. Nayebi danseuse ana te oyo azalaki nga présent te, na ndimi na nga te. Ndimi te. Au moins ke ya papa, papa ya biso Koffi, eh, leader oyo nde nayokaka ke ba danseuse bazala na bango mwa palais na bango epa na ye kuna nde nayokaka. Ke danseuse moko boye ya mouvement moko boye artiste nayoka te. Adriana ondima danseuse nini so ofandi ke e ye mpena abosaka binaka na ngai ye sans polémique aza danger. Nandimaka Adriana Mukoko eh, ye moko atelemi na émission. Ah, Adriana bashushu na bazali bamami tazoma balise bashakira toye kotobana ntuka baleki eh! Bango oyo ezali ta na bango eh, babana ntuka bashushu na bashakira na bango nyonso bon babina na bango ngai na mindimaka ngai moko na chefte na ngai Nicaragua. Bon, idole no ezalaka na idole no obali eh, ngai nani nabinaka nani? Ah, sœur na ngai oyo azalaka danseuse ya JB akendaka mpe pa Koffi oyo nani oyo akufa mpe boye soki nani mboyo te abobina bien makasi na bango ninge ye mpe mpenza aza mpe parmi bato bapesaka mposa kobina Monica soki toke na wenge Gisèle Eh, nzambe na ngai bango nde tembe eh. Na oyo nani oyo so onia so badanseuse wana nalinga bango makasi mhm. Na badanseuse ya Félix Wazekwa ah te niveau babina na talo wana nandimaka bango nandimaka bango. Bon, en dehors afali po baorchestre nini yo komonaki nga mpena Diana soki nalongwe awa ata un jour ata lelo te tosouhaite te nalongwa bon nakosa ata featuring nake bina kuna tosangani bainvite ta ngai orchestre nini yo omonaki kobina? Bon, à part un victime namona orchestre mosusu te te namona te. Oza trop Fally, tu aimes Fally, hein? Oui, je l'aime, je l'aime. Okraka nde e victime okraka Fally avo koma deya danseuse na ye. Oh, c'est pas pour se vanter soki ndenge nini, j'aime pas faire semblant. Toto loba non, en réalité na ngai depuis mon enfance quand je grandissais, moi je me Fally naza na fan na ye avant ke nakoma danseuse. Okozala mpe salaire te na te fo olobaka nazwi salaire mpo oza fan na ye. Te mambo ah mo mambo salaire wana eza mambo na bino. Jael show mo yo saka show kan salaire ah na bien Jael show yo bongo yanga ozaka salaire nandima kaka. Tozwa mbongo, tozwaka mbongo, tozwaka mbongo. Bref no ezalaka nini lelo na Fally bo voyage voyage nini oreva o voyage na Fally pene ke na voyage na presse mikili kaka? Vie ezaka na poto te be mpe bakenda na bango bapoto bamasa nanga baoyo wana bautaki Paris nazalaka na bango ti tozalaka bamasa nanga moko boye bauti oke Paris bazonga ye boye nazala na bango. Bashakira te nataki Shakira bakenda ya Paris. Po toyebi badanseuse ya suka bauti oke poto ezaka badanseuse Héritier Watanabe bashakira balise. Ah ah, yo moto apprendre ngai bo bomela secret bonde nayebi te yango te nayebi te. Eh, Adriana otala no TV mingi te ozala na mega mingi te otama mambo elekaka te bon. Po bino bokendaka poto te bango babeti ata tu baye bino poto zimwaka te moni neti nga poto neti nga poto so tokende neti na poto na na famille nanga bagéri mokuba de Londres eh baoncle nanga bapax omega banzuzi bayibo eh donc na poto na famille na biso à 100 toza soki tozalaka 100 na poto baa 60 awa toa 40 donc soki poto nake na nzela miziki te na nzela mama na kokende na nzela papa na kokende donc so musique nasala yango natiaka kaka na oteke poto liboso natiaka nao mosala nango. Oza mpe na bacopine badanseuse ke bosangana bosololaka quelque part bofandi? Ouais ouais, naza bacopine nango badanseuse neti balise bashakira. Comportement badanseuse ezalaka comment? Parce que les gens vous traitent, moi aussi je suis danseuse, bato batata bato baproblématique baloba makambo basalaki balekaki bowela mibala bapoto tout ça. Biso wela mibala mito esalaka te. Te biso wela mibala bapoto te neti nga mpena bonaki wela mobali na poto. Ah comportement na bango comment? Bon, c'est ce que les gens disent que tu vois le garçon en Europe et le même même na kin ah traité à biso quand, quand tu fais la musique, quand tu es danser, ce sont des pits, ce sont des filles moins sérieuses, on fait la pite la nuit et au monde moi et osa danser. Non, or c'est pas le cas qui danser c'est comme musala. Eza kwa mouvement moko boye neti Fally nde aza naza président na biso. Donc eza aire toye mosala pa na ye. Eza te ke neti ke na ye na ye eza kwa nde nde ti ba traitaka biso ke bandumba. To bango na terme bandumba. Parce que so neti nga naza ndumba. Eza kwa seke nde na ye eza kwa neti leader na biso nde atraitaka biso. Eza kwa neti mouvement ya bandumba. Or c'est pas le cas, ça dépend de la personne ou de la fille sa, sa manière ou sa façon de comporter, de se comporter envers ses hommes. Ozomona. Eza fille mosusu neti boye j'ai une copine là tobinaka na ye ose tobinaka na ye ose loketo tobina nde na e victime amelaka ne masanga te bokovanda nde na nini amelaka na ye masanga te ino amela na nga te bovanda nde babenge pa ana copain na ye avivre na ye mo so babenga akei yo mpo ozala na copain je ba question nini copain mpo oza mwasi obi oza ndumba te wana copain nga azali ko otanga kombo ya te eh? alingani mambo atanga kombo na émission te donc c'est un peu se préparer oyebosa mpe mosala ndako hmm, nakoli bakolisi biso na babonne mais au moins je sais faire la cuisine je sais faire la lessive le vaisselle de même nayebi osala misala ndako tokoli na babonne mais nayebi osala misala ndako nasala yango mpena so lelo mobali moko ase présente abala ozala prête Naza nanga prête mais fona na étudier na comportement na ye. Fona étudier na comportement na ye. Parce que musu pa oyaka ye aye na idée mo bapesi no image mo ndeti ke emoni nga na oyo bala o. Ah eza na bongo te. Aza na mamne musu ayeli. Fona étudier na comportement ne mais avec le temps nde naza mais so mobali mo aza sérieux. Aza sérieux vraiment ke avec non na obala Adriana mwasi na nga na ndako. Parce que nga nabota na nga na te donc ayo bana nga benge mama bana na nga na opesi chance wana mais au moins ke azala nde sérieux akumba nga nte nde système baobenga na kini kimbeyambeya te. Osuzi choc na monde ya musique depuis oye? Oui, naza choc déjà. Oui, naza choc déjà. Ba danseuse cast. Mon rep retard. Zonga. Osana. Zonga. Moi rep bazozongisa do mambo ebele. Nazwa déjà choc. Nazwa déjà choc oswana ba danseuse. Tu vois du début hein, aroye musala sika. Amiso kona eh ba fina ona. Eye te. Po anini ye. Ye kuta ye ka sika banjo voyage. Ye ka boye. Amadi ba concert. Choc na ma, ma musique eza te jael chose quoi yo pe na monde oza nango. Oza pe na ba choc nozwa. Donc c'est un peu ça. Aussi ozwa bien mpe elo mwa ya bien na musique de depuis obandi obike e eloko esali nga bien na persévérer susu. Ouais. Ouais, pas bien fait ezali. Pas bien fait ezali eza ebele ndeti ba voyage ba des voyages na voyage esalanga bien namona Gabon na na envie na donc na boulard kuta yango te. Nzambe asanga sous grâce. To to tokobeta na Zambie nazalaki. Nanga noa makasi ya popo ebele me yo na yo atana okosela biso ata eloko moko bato bacomprendre ke tozalaki na Adriana danseuse ya Fally obete biso te eloko moko ya moke ata mwa pamba to comprendre ke tozalaki na danseuse tokomi na biso na suka toshite obete biso ka eloko moko to comprendre ke eh, tozalaki mpena na f victime danseuse na bango yo nde oyeba biso toza na biso ka avi kamera ezomona Jael show babi bino bozalaka prete bino bozalaka mbala mo mbala moko obete biso tapa mo tomona kaka tozalaki na Adriana. Jael show loketo pamba tomona ata loketo pamba bato bakompa ke tozalaki na yo. Voilà. Ça c'est Fally Ipupa. Comprenez-nous, tozalaki na F victime ya Fally Ipupa. Tokomi na biso na suka émission. Faut comprendre que bozalaki na Jael show ici, c'est chaud. Hein, babi ah maman c'est le chaud chaud. La plus velue de la presse. Hein, babi azana a passe ba dédicace ba fane alingaka mingi. Ah toza na Vita Kaluji mon boss, Vita Kaluji de Paris. Mon boss toza na ya Willy Moucheni le code mondial hein, azala ka moko. Sans oublier le vieux Choisi Matata, le vénérable, le grand maître, le grand marabout, le grand magicien. Azalaka moko, le grand maître, c'est Choisi Matata. Quand on parle de maître, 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 on voit directement le vieux Choisi Matata. Sans oublier Mobala Pembe, hein, Tati Lopez, Mobala Pembe, Eh, mama eh, naseki mpona na kanda te quoi. Et puis nabosani te Bobby ya mokonzi na nga azalaka moko Tony Pembe, hein, le grand boa mokonzi na nga azalaka moko Tony Pembe le grand boa. Sans oublier Héritier Mvoama, hein, Junior Platini Boss Live, Mama Pauline Kamanzele, Bobby hein, Antonio Pelicano, Champagne Overdose, nazali koto Azizi Ngombo la grande Z, Joël Basunda, yo fozala kaka Joël Basunda, ya tanto mwanzo, mwanzo ya batanto, yo fozala ma grande sœur chérie, ah, ya tanto mwanzo, natali koto na bosani nani Bibi Yoali, Patricia El Kusu Bibi Yoali. Patricia El Kusu, sans oublier un Bobby, un Nico Mokonzi, Nick, Nick, Nico Lukoki, Nico Mokonzi, Nico Diasuka, Nico Dibala, Nico Naebite, euh, Mbelenga. babi ye mo mikolo aza le nom de nick nick oboya yango akoma boy kua nabalaki kote namoni adiana po badédicace na bato noka nde ezalaka. Bon, nazanga badédicace ebele te, napesika badédicace ebele na bacamarade na ngai oyo balingaka ngai, na bafani oyo balingaka ngai, baoyo baa na Paris lokola balandri Lengi, barodrigue Mazoa, banenete banzuzi, bachristelle Dikala. So nake na Londres, namona bagires Kandolo, bagere Mukuba. Napesi mpe vie na ngai Gibson, nasololaka na ye bien, bouro mpela le même. Bamboteki ebele naso na ye naki. Napesi grand frère na ngai propre, donc Nkoko l'homme noir. Napesi mpe oncle na ngai Ipay Diego Kao de Londres basalutation ebele. Moi napesa papa eza te mpo alingaka ndenge na mambo te, donc osilika so napesi mbo na otanga mpe kombo te. Bamboteki ebele mpa baparent na numéro. Bon, mpona bafan na ngai balingaka ngai, numéro na ngai ezali plus 243 81 03 18 506. Donc so ozwi numéro wana mba moko, ozwa nga sur WhatsApp, na Facebook nakoma Adriana Mokoko. C'est un peu ça. Oloba na Fally Ipupa eloni na caméra direct, mon boss. Napesaki ya bambote ebele, mon boss Fally Ipupa, je t'aime bien, tolingako mingi. Ozala en dehors du pays, ozala awa, mosala eza kaka kitoko. Donc présence na yo, ozala te, tosalaka mosala ndenge yo olingaka, kaka nde yo oloba. Bango tembe baopola me baondima te, bango tembe nde kua. Merci beaucoup, Bobby Philomène Lumingu, hein? Moi c'est Pembe Philomène Lumingu. Eh, bazwi wapi yo? Keba, Philomène Lumingu aleki yo mosika. Bato tu bolingaka Gel Show, Gel Show alingaka bino, hein? Champagne overdose, ma grande sœur chérie, hein? Babi bato tu bolingaka show na show, bocontinue toujours kolanda show na show po après a masolo mosusu eza te. À suivre boucle, bye. Nde tozolokota papier elenge ya Kongo Glodi Diasika la mignonne, hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga pro. Hey, Tracy Mbelenga pro kata.